na circonstance nyonso tokokomisa Christ Jésus parce que aza moto azosimba volant ya monde parce que soki asimbi frein mutuka ya mokili telemi. Ok, tongi to partager na thème na biso repentance sincère. Repentance sincère. Tongi to partager parole de Dieu parce que ezaka na liloba oyo okosala otongama pona ozela mobali libala pona koya kozwa yo mokola soka na pona okota paradis. Repentance sincère. Repentance sincère ngilobani c'est koyambola na sincérité nyonso c'est ozoyambola ça ozoyambola na orgueil te ozoyambola pona opesa faute na mutu ozoyambola pona omi basé na Bible papa corps est faible non ozoyambola sincère sans oluka raison ya péché oyo sumuka ki kasi autres motema na yo. Repentance sincère total na Bible place nini repentance sincère eza na kati ya Bible. Luc chapitre 15 verset 7 tozoma na 7e verset totanka 7 uniquement tanga papa. De même je vous l'ai dit, na yebisibino il y aura plus de joie dans le ciel pour un seul pécheur qui se répand. Bible lobi ekozala na esengo soki eza na musumi moko ami repentir. Bible lobi ekozala na esengo soki musumi muto asumuki moko ami repentir. Que pour 99 justes n'ont pas besoin de repentance. Amen. Gloire à Jésus. Eza Luc 15 7e kaka. Ozoka ne biozoloba. Biolobi ezana esengo kuna iskanzambaza na bunzambe na ye na ba ange bipai oyo azozela biso pour to rejoindre ye. Ngalobi ezana esengo soki musumu ki moko oyo ami repentir muto a péché muto tambo na masumu soki moko ami repentir biolobi ezana esengo. Bible lobi te soki ezana muto oyo yamba kombo a Jésus Christ comme c'est un sauveur. Bible lobi te awa soki bakoti na prière à combat. Bible lobi te awa non. Bible lobi soki musumu ki moko ami repentir esengo ezana lolo. To sauter na 15e, tozaka na chapitre 15, to sauter siko na 17. Kaka wana na Luc 15 siko 17e. Étant rentré en lui-même, Bible lobi boyoka repentance sincère. Définition la repentance sincère c'est quoi? Définition. Il y a repentance sincère. Bible lobi ami koti na kati na ye moko na 17 siko tokei. Étant rentré à lui-même, Bible lobi ami koti si na kati ozoka définition et repentance sincère. Ami koti si na kati ya ye moko, il s'est dit, alobi na kati. Écoutez, repentance ezate baloba na yo mi repentir. On eza repentance te. Repentance enge baloba na yo te oti kosumuka ya kofuka matubela non. Verset o eza clair. Boyebi histoire ou bien histoire ya mwana moko boye oyo asengaki bumengo pa epe papa na ye bazaki mibale moko azu bumengo na ye akei esika akei akomi kolia mbongo nyonso esi na kindumba tu esili ti amikuti sa eloko nzala na libumu. Bible lobi akende kolia na banini na bangulu tanko molia na bangulu biloko bazopesa bangulu nde biloko akomolia ngelo banini akoma kingulu. Alléluia. Tanko ma kingulu Bible lobi nini? Bible lobi amikotisi ozoka repentance. Repentance ezande mutu ye moko asa examen de conscience amitala ye moko samba ebisayo oti kosala kinumba samba ebisayo oti kobebisa kotsa samba ebisayo osaka fima osaka nini otaka fima pronom samba ebisayo yo ndo melaka diamba samba ebisayo konsomaka drogue ba samba ebisayo oza escroc samba ebisayo yo moko oza conscient. Bible lobi awa mutu alobaki na mwana oyo te osumuki. Bible lobi ami kotisi ye moko. Tozo na verset 1. Bane suna 15 papa.
Étant rentré à lui-même, il s'est c'est dit, sa définition, il y a repentance. C'est sa définition de repentance. Repentance, exacte, oh, bazote en église, oh, mi repentir, ou les akanini, façon à qu'on rappelle yo, afin que basimba mutuno ya kati, mutema na yo, oh, ezakali banga. Tant tozote aboye, eza pone simba, tozongisa yo, omikoti sapana, omikoti sa yo moko. Alléluia. Parole de Dieu qu'on sauve, ceux qui nous ont besoin de la sauver. Parole de Dieu qu'on sauve, mon toit dans la vie, à cause de la sauver. Alléluia. Nous devons prêcher à. On a bimisa a. Et qu'on sauve mon tout, ceux qui ont mon intention, ceux qui ont mon intention, vous allez sauver. Bible lobini. Ami kotis na katia yi moko. Ngilo banini. Asali examen de conscience ya makambo o e comme lié. Eza faute ya nani. Alléluia. Makambo e comme lié eza faute ya nani. Ti amikuta kumulia na bangulu. Ami retrouver na kumoko na bangulu. Biloko bazula mbela bangulu de biloko yepe akumulia. Ngilo ba mesa na ye e comme mesa bangulu. Alléluia. C'est Bible lobby. Ami à cet examen de conscience. Attends, ma bête aux gens ba chrétien. Bolingi mingi. Omi kote na kati ya yo moko te. Kasi olingi mingi kopesa batu forte na forte za yo moko. Ndengo bali te. Osimba tu bandoki ya famille. Ndengo boti te. Osimba tu ndo bakangi yo. Ndengo zui musala te. Ezande tata mwasa zandoki. Ndengi makambo zo baluke zo simba te. Omoni batunde batele mbakangi. Écoutez-moi bien de konanga. Toyamba ki Jésus Christ oya tunaka avi ya mutu te pona benir mutu. Zamba ko benir yo même na kati ya prison sika bakangi yo ba chaîne. Akoti na pe ange aki libérer yo nenga a libérer ki Pierre. Est-ce que Nzamba ananda ki contre na kangi Pierre? O bakanga ki wapi? C'est alanda ye. C'est toujours dans Nzambe moko oyo pona pambola biso il faut nan tata mwasi apesa nini nzela non toujours dans Nzambe ami impozaka. C'est que yo mingi vina yo oli ko pesa forte na ba mususu yo kandeko na ya Bible oyo asena ki bumengo papa na ye. Bible lobi jamais asalaki apesa forte na mutu non. Bible lobi ami compte ici, c'est ça définition de repentance. Définition de repentance ezateba ibisa yo sumu ki repentance eza mutu ami compte sa mutu akati ngiloba kati na yo physiquement na yo te. Tanga version 17 kaka. 17 kaka. Na se la place. Étant rentré à lui-même, tango ami compte ici na kati ya ye moko. Il s'est dit, alobi, est-ce que kanga azaki na mutu te. Merci Jésus. Azaki na mutu te place azaki na bangulu, azaki na bangulu. Ka Bible lobi awa azolo bana ye moko ndeko nanga bando mi contrôler bando lo bana yo moko na kati na yo. Bando mi contrôler yo moko na kati no bando mi lobela. C'est ça repentance. Oza komina omi ni na atozo poser. Na maboko ezo beta batu, na maboko eza ko escroquer batu. Na ide no ya mabe oza ko escroquer batu. Omini yo moko. Bible lobi ami zongisi na kati na ye. Et puis alobi na ye moko. Alobi na mutute ba prêcher yete. Ndeko nanga pasteur no ya kozala te na tango jugement. Moi no ya kozala te na tango jugement. Bientôt l'homme de Galilée azoya. Si qu'on zamba pesa opportunité, omi koti na kati ya yo moko. C'est ça définition repentance sincère. Mutu azate baza azana banyama kasi na kaki ne Bible lobi nini azomi lobela ye moko yo pe mi lobela sentiment oza na yango nzoto na yo tika kati na yo e juger nzoto na yo loba amen lobi tika kati na yo e juger nzoto na yo parce que Bible lobi nini ami kotisi na kati ya ye moko akomo juger ba ate on nzoto na ye pozaki ba ate on nzoto na ye e komisie alia na bangulu ba ate onzoto ne posa ki anfeka mikuta libanda anda kwa papa na ye siko kati na ye comme juger ba ate anzoto na ye. Alléluia. Dans un besoin banda ko juger corps na yo ba ate oye poser et sali yo poser le oza o mi éloigner musika na nzambe ba ate oyo mi opposer o éloigner yo musika destin na yo ba ate ba no mi tala bien ba ate oyo posé
Bible lobi amikotisi na kati na ye moko. Problème eza nini? Komikotisa. Alléluia. Bolanda biso bien pona makele mo beza kuna kasi bolanda biso matia bien. Bible lobi nini? Amikotisi na kati ya ye moko, kati na ye moko. Problème eza nini? Problème eza baloba na yo te osumuki. Problème baloba na yo te osali péché. Wana eza problème te. Problème eza nde omikotisa na kati na yo. Alléluia. Gloire au Seigneur. Tango amikotisi na kati na ye, problème awa eza moko. Définition repentance. Cela veut dire quoi? Cela veut dire muto amikotisa na kati na ye. Papa zonge la verset 1. 17. Fais vite. Étant rentré à lui-même, Tango amikotisa na kati na ye, il s'est dit, alobi. Wese boso kanga. Tango amikotisa na kati na ye moko, alobi na ye moko. Alléluia. Ami lobi na nzoto na ye. Alléluia. Na bina mutu moko aloba na corps na ye, loba na sentiment, na kosa sous sentiment ko yoka yote pono ome mangana li felo. Loba na posa oyokaka, posa oyoka ya péché, loba na ye, bana ko juger ye. Toke papa. combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance? Est-ce que vous connaissez ce loba? Azomi loba na kati na ye. Abi combien bato ya misala bazanda kwa papa nanga? Et moi ici je meurs de faim. Nga koto nazo kufa na nzala kasi ndako ya papa nanga boyokanga peuple de Dieu na 5 continents sa boyokanga. Na lobi boy. Bible lobi clair. Abi combien papa nanga za bana misala belé. O bazo vivre ko le kan bazo vivre mieux ko le quand même nga. Kasi nga awa nazo souffrir. Combien o kuna isengweza tesa nga mi retrouver. Ozoni bi ozoloba. Ngapi na komisa yo. Biloko zoluko na mukili. Toza na kati ya royaume, toza na bato ya royaume yote. Que toza na royaume moko e dirige ka royaume oyo. Eza royaume ya ba sacrificateur, eza royaume ya ba chrétien. Siko papa na biso oyo yamba comme Seigneur sauveur, azana tout. Azana mariage na yo. Azana mbongo na yo. Azana tout na yo. Kasi nini esali yo ozali banda ya promesse, ya prophétie, ya vision nzamba pesa ki yo. Oye salo za libanda eza corps na yo. Parce que yoka ki corps na yo. Kasi bilobi mwana oyo amizongisi na kati na ye moko. Akomi koloba contre corps na ye oye sala ki ye akuta malibanda ya promesse, akuta malibanda nda kwa papa na ye. Yo pe tozana attendre la grâce eza. Soko zana kindumba loba na nsoto na yo. Esprit na yo exige nsoto na yo. Et puis zo mukano omi loba na kati et puis omi repentir na kati na sincérité nzamba ko yamba yo. So ta ina version o bien. Bible lobi tangu amikuti yo kana zo ba na Bible. Bible lobi na sumu ki contre papa nanga. Na sumu ki contre Dieu. Ozoyoka. Alléluia. Papa tanga Bible ba yo tanga. Je me lèverai, j'irai vers mon père. Est-ce que kango Bible lobi ni na kote lema na kokende pa papa nanga. Et Alléluia. je lui dirai. Alléluia. Amen. Bible lobi na kote lema epi no kenanda kwa papa nanga. Yo kanga ndeko nanga mwasi. Toza tangu ya grâce. Mutoko jijwa zate. Oui, olungula kizemi c'est bien. Kofana lisuma olungula zemi te. Bible lobi ni na kote lema na kolamuka na kenda kwa papa nanga. Ngape na sengi na yo ndako papa no za Jésus Christ. Epi ndako papa no za grâce. Epi grâce za liboso na yo. Kalisumu oya zemu longola ki. Kofana yango te. Kokomisa yango habitude te. Ale zuwa mukano telema. Tango ko telema tika yango. Tango ko tika yango pote ya papa no za pole ko yamba yo. Eko kanga mate, eko yamba yo. Alléluia. Amen. Alobi nini na kotelema. Et puis na kokende ndako papa nanga promesa ya kotelema parce que péché oyo zana yango za péché chéri et kangi yo tika puissance ya Saint-Esprit simba yo place oza afin que péché wana yo na yango bo et détaché yo parce que Bible lobi ya loba ki na kotelema na kozonga na ndako papa nanga ndako nazolo beza paradis ndako nazolo beza grâce ndako nazolo beza gloire oyo bungisa ki a cause ya péché. Yo za imtomando sanga mbongo na obando sanga mbongo toza chansare ya mbongo nini zangile loko muzanga meme 10 francs à cause ya virus yo kanga bien na tango ya virus oyo izaba tozo ko patron baza na tango ya virus yo za bato bazo pe ba grade baza na tango ya virus yo bato bazo gagner pe vie
mi détourner na miso ya komona virus asimona ke mwanza meza liboso na yo. Alléluia. Alobi na kotelema. Tant na kotelema na kozonga na ndako ya papa na ngai. Alléluia. Na kozonga. Yo kanga bien péché ko kanga porte ya paradis te. Ka soko zwi muka na kotelema. Kotelema nini? Koteleme la péché o ekala yo. Péché ya mensonge. Péché ya kindumba. Ya kiesko. Oza kwekosuke batu na mbongo. Péché oyo yebi na kati ya mutema na yo mikotisa na kati na yo moko kuta péché wana eza. So kotika na yango te. Ale telema place péché wana eza. Et puis tika péché wana e banda kotambola. Tango kotambola zwa marche ya Jésus ke na marche wana okuta porte polé. Zamba pa moto moko. Toke na Bible frère. Je me lèverai et j'irai vers mon père, je lui dirai. Mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Est-ce que vous abandi alobi na okende na papa na ngana ke loba na papa na ngaboye. Ozo kanda zoloba. Mutu azotinda ete conscience na ye. Ya oya salaki. Alléluia. Bano kundima. Problème ba chrétien za nini? Eza passe mutu andima za ndumba. Omwe mena hôpital. Pona kobiko fo ndimo za malade. Alléluia. So ndimo za malade te, même ba kisi ba kopesa yo kobiki sauté. Problème même sur ba chrétien, même sur ba pasteur. To comme une excès des ailes. To comme mwana nento zo vivre na mupepe. Non, to zo na mukiliase. Ozo na trois erreur, osaki erreur, kasi erreur kotika na erreur wana te, sauter erreur wana. Awa Bible bini, abandi kondima. Na sumki contre papa nanga, c'est ça problème eza na ba congolais, c'est ça problème eza na 5 continents ba chrétiens. Bondi makeso sous péché te. Na ça na besoin pour na okota la repentance sincère. Bandolo banam nono, je suis fautif. Kolinga faute pa ya mutu te bala batene yende aksumgisa ki yo non. Ya sima ki yo na makasite oza na mwasi na chambre. Ya simisa ki yo drogue na maboko te. Alléluia. Amen. Ya simisa ki yo telecommande toto ba film ya mabe. Ya simisa ki yo to savon koto na kati ya douche yo moko oza savon za mwasi na yo. Ya simisa ki yo te mutema mabe oza na yango linga bato ba avancer te kaka yo. Oza mutema jalousie, mutema haine, mutema Caïn. Jamon ndima sisi ya mutu. Ti na famille na bino. Moni famille na bino de boza. Bo inanaka. Poni bo inanaka. Pe coquerance. Jamon on demande kono aleka yote. Na mutu o alingaka ba leka yete. Ye pe akoleka batute. Au nom de Jésus. Sans en besoin on matalikolo. Il faut ndima muto déjà mata. Au nom de Jésus. Que nanu ndimi mutu o mata. Yo poko matate. Amen. Na famille oye komi coquerance. Na famille oye komi kotana ya sombi boy, ya zana boy, famille na bakobomana. Au nom de Jésus. C'est ça famille wana, ezaki na Caïn na Abel. Tant bakomi coquerance na Abel. Caïn, Abel ezaki na coquerance te kasi na kati ya Caïn, azosa na coquerance na ndeko na ye. Asoki saki wapi? Premier meurtre ya mokili, ebane na nani? Si bane na Caïn. Au nom de Jésus. Ebane na famille, ebane na famille, ebane na famille libanda te, na kati ya famille papa moko mama moko. Pourquoi ça mutema mabe? Pourquoi lingi sisi abaninga te? Sisi abaninga zaka kisi, c'est comme nzambo apambola kazaka te. Il faut ka kisi. So Bible lobi to za mutu mikila te. So to komi mutu to simika kisi. Ils sont Bible te. Hein? Oui, pourquoi nzambe perti qui peut mon pepe oyo ya virus etamo na mukili. Parce que mukili ezaka lisumka kokushina basi na ba PD na ba non mutema mabe. Ozala mutema mabe, mutema jalousie. Oyebi ko poisonner baninga na bureau. Kane bisayo, kiti ya mutu wana zo poisonner ye, ata kufi ekozaka ya yote. Parce que toi na ye za ya yote. Même ebi kolobate, place wana za ya ye. Même ebi français te, place wana za ya ye. Même ebi anglais te, place wana za ya ye. Parce que nzambo tondimi azaka konte landi na mutu te. Asaka oya lingi. Pourquoi ça na jalousie? Pourquoi lingi si ça va te moussouter? Pourquoi lingi ka ba souffrir de ozo sepela? So ki ba to bali ete yo li na ndako sepeli. Alléluia. Amen. Pourquoi lingi ka ba to ne ba souffrir yo ndo za likonzi. Yo mongo na famille, oza muto mbonga na famille eza ebele. C'est pas famille ba ko déranger yo. Prier penzamba sunga ba mususu ba gagner pe vie. Afin que ba épauler yo. Kasi yo linga ba épauler yo te kaka yo ndo ganyaka nde oza na poto kaka yo ndo tina ya batu. Ndo ti lelo ti oza na poto kuno benga ndeko nini? Obenga mutu te. Depuis obenga te et yo pour avancer,
O avance te, ozaka na ndako. Ndako ni oza nango. Eza ndako mnene te za muke. Alléluia. C'est ça. Zamba a besoin de me repentir na sincérité. Ce qui moninga de kinan, beta maboko. Alléluia. Amen. So moninga de kinan, le ba bien. Alléluia. Amen. Pays mon côté ou bien race mon côté le qui race mon sous. Ou bien non, ba mendele, nde ba l'équipe noir, nana kosi. Alléluia. Amen. Abraham a vécu en Afrique était. Jacob a vécu en Afrique était. Jésus a qui m'a en Égypte était en Afrique était. Pourquoi ba mendele beaucoup côté non non non, il faut tomber candidat côté en Afrique, dans Afrique. C'est Afrique ne ba nyama baza. Et baza bikelam na nzambe te. Ba mindele nyoso bogo nga oyo akozwa nini vidéo oyo yeba façon ya kolembula ngo na français bien anglais publié yango na lobi boye mundele nyoso de ki makanisa ko na Afrique lokola banyama lokola ba moko bazate atubela parce que mutu moko te akolo ba empire bipa yo nzamba zo pire comment qu'on a batu banyama bipenza mazo mato baza batu et pour ça makoki ako éliminer peuple nzamba qualité. Est-ce que vous avez en Égypte était? Tant que vous avez besoin d'éliminer les juifs et sur la carte Égypte. Pharaon a besoin d'éliminer les tunyos. Est-ce que vous avez éliminé qui bango? Parce qu'ils ont battu les maquis. Bato bakana qui va éliminer bango, bato ande bakufa ki bango nyos. Bana bango alibuso. Kasi Israël est qui l'Égypte. Alléluia. Et dans des moments où il y a virus, on a besoin, 5 continents nyos comprendre des races et moko les qui mouningate. Ce qui reste mon collègue moninga et trouver un antidote qui sur ay maladie. Est-ce que mon tomo azo kufa différent? Toujours kufa son ndenge moko. Ça va recherche non docteur na façon na yo et ti kanzambe moko dessiner na façon na ye. Au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Confesser péché na yo. Ozo minimiser bato mususu basa bato te bil ndebo sa bato. Et ça péché. Alléluia. Amen. Mi repentir. Jésus revient bientôt. Na lobite na bisa péché na yo o mela diamba o mela cigarette o mela masanga non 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 naza kuna te kati na yo moko nde ko comprendre o nazo salisa mabe na tango ko comprendre yango yambola yango tango yambola yango ko songila yango te c'est sa vraie repentance. Tanga Bible frère. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Osoyoka katawan alobini naza sudingi na babenga nga mwana yo ya mobali. Mutazuro ba awa eza mwana oya senga ki bumengo papa na ye nyoswe silaki nde amizongi na kati na ya lobi non je suis pécheur na zoranda ko papa nanga non bana papa nanga na zesu dignité na sumuki contre yo et puis na sumuki contre nzambe ndeko nanga ndima oza musumuki soko bandi kondimeza déjà antidote ya kubiki sama na péché wana tango zo kanga ma péché bato ba mona te bato ba yeba te nde tango wana zo bomba péché wana eza péché no série kasi envoie yango ganga yango tango zo ganga nzamba ko aider yo c'est ça ma bête oza nango c'est mutu so zo baza besoin bomba péché na ye so moni pasteur le ki na veille na bino obatami est-ce que zo batamanga est-ce que likolo zo batama mutu wana alléluia Amen. ozo batama yete pe tango la ki na chambre ozaki na nani ozaki na mutu te yenda zaki na yo pono si tukalena c'est tout si yo et ça y est. Alléluia. Amen. Et puis fait ya mokili yenda simbi yango. Vina yo yenda simbi yango trene bisa yo diable simbi vina yo te. Monde tenebe simbi vina yo te. Oya simbi vina yo eza oya kelaki yango. Alléluia. Amen. Totanga verset musumbango bango panto 4. Matthieu chapitre 20, 21 à 28. Mon frère fait vite. 21-28. Que vous ensemble, un homme avait 2 fils, et s'adressant au premier, il dit, mon enfant, mon enfant, va travailler aujourd'hui dans ma vigne. Il répondit, je ne vais pas. Ensuite, il se répand et il alla. Bible lobini ezaki na un homme na Bible azaki na bana mibale akei et pas mwana liboso abisie mwana nga ke na bilanga
Tant na bilanga ke no songa na bilanga kuna zo kokate. Mwana lobi na kokende te. Naza na tante. Yoka réponse. Eza ki réponse moi qui est impoli. Yoka réponse qui réponse ya mutu mo azon ndima munene papa na yete. Ka Bible lobi nini? Sima na yango ami repentir. Ndeko nanga. Ko sepela tendo ya baki Jésus ebandeli. Ke sepela na suka nango. Oko suka ndenge ni. Alléluia. Ensuite ami repentir. Ne bande ko kanga bien. Bino boza ba bishop. Boza ba pasteur. Boza ba roi pays oyo. Boza mindele. Boza ba tumwindo. Boza boya bi nzambe koleka bato mususu. Nzamba za kuna te. Nzamba za na suite. Na suka. Liboso asumuka kia boy. Après koboya sima nango mi repentir. Bokuta ba febele baza bandumba na paradis parce que ba komi repentir. Au nom de Jésus. Bokuta bato bomona ki na veille na bino nde bato ba kiss okuta mona paradis. Parce que problème ya nzambe za problème ya kobanda na ye bien. Non, problème ya nzambe za ndeko suka na ye bien. Ndebo batami nini? Tamie suka evangelike. Okobanda bien osuki na katikati. Mwana oyo abandaki mabe aboyi. Pe Bible bina suka nango ami repentir. Après comme il repentir akena bilanga. Alléluia. Amen. Mi repentir. Déjà bébé ici. Tant qu'on mi repentir, nzamba kozongi sona bilanga. Bilango na zoloba aw, eza bilanga ya zamba te. Bilanga na zoloba aw, eza bilanga destiny na yo, destiny na yo. Bilanga na zoloba aw, eza promesse on zamba loba na yo. Un jour okoza mutu munene, tika na prophétiser. Mokile ko si la teso ki nzamba kokisi o alakaka yo, alakaki yo. Avant mokile eleka, nzamba kokokisa o alakaki yo. Au nom de Jésus. Parce que moi mobali oyo ami repentir akena bilanga. Igilo banini ami repentir azoyi na kata destiny na ye. Mpe na déclarer pona yo. Tubela péché na yo wana. Tubela oyo ezo kale yo. Tubela na sincérité, mi repentir na sincérité. Nzambe akokimise to na yo te. Yo kanga bien akozongisa yo fatible. Au nom de Jésus. Kasi nzambe za na besoin o mi repentir. Bible lobi tangu mwana mobali oyo ami repentir. Bible lobi nini? Bible lobi akei na bilanga. Yo pe tango mi repentir. Voyage wana okende Londres okende. Tango mi repentir, promesse wana ya musala munene na ba mindele wana okozwa. Tango mi repentir, kope moko munene ofe salema. Yo kanga bien. Ezana mutu moko akosimbisa yo bumengo, koleka mutu akila bumengo. Mutu te, ye moko mukile bumengo na osimbisa bumengo. Ndina de répondre yo. Mi repentir, promesse no eza. Promesse no eza. Destiny no eza. Kasi ezo zenga ka repentance pour nos zonga elanga na yo. Au nom de Jésus. Eza ka repentance pour nos zonga place na yo. Elanga eza munene kasi batravi baza muke. Elanga eza munene batravi baza muke eza ka biso nsoto za bateite. Non, yo koza na mongo ebele komi partenaire ba église ebele. Okoza penini général ko musonga ba pasteur ebele. Okoza penini commerçante munene ko songa pe ba église. C'est mutra mutoza na tâche na ye faut accomplir na corps de Christ. Eza mutu nyoso za ka pasteur te. Elangeza nini? Elangeza église fait tongama, église fait sima. Si ko pone kote zaka pasteur te ateya. Pone ko kisame fo muto oyo azokene musala azesi amata musala epi mbongo etongama. Na déclarer pona yo elanga no nzamba so bisono de Jésus. Kasi mi repentir na sincérité. Kati na yo mi repentir. Ozote na yo bien mon frère, ozote ya bien na yebi. Kasi oyo ozo pratiquer yango te, c'est ça problème. Ozote ya bien. Kasi matei na yo monko ozo salela yango te. Yo mikanisi oza nani? Yo oza nzambe. Ndengo te équipé yo te non. Otozo te eza pepo na biso. Alléluia. Amen. Bible lobi ami repentir akei na bilanga. Tama kei na mwana mibale biso mwana mibale kende na bilanga osa bilanga mwana mibale bini papa na kokende. Bible lobi akenda kite. Andimi kasakete. Nde biso na l'église lelo. Toza ba chrétien be ton ndimi Jésus comme c'est un sauveur. Et tozo pratiquer bonne nouvelle à Jésus. Et tozo pratiquer au Bible lobby Deutéronome 28 1 à 15 tozo pratiquer yango. Non, ton demi Jésus que toza ba Jésus te. Ton demi Jésus que tozo mi repentir te. Ton demi Jésus toza ndenge toza ki liboso ba païen. Kasi beaucoup ta ba païen mususu bandima ki Jésus te ba komi repentir na misa ba ki ndumba et puis enlèvement yé ba kei. Na mino bato bondima ki liboso botikale. Au nom de Jésus. Bon mi repentir Jésus revient bientôt. Repentance sincère. Eza oyo batindi kayote. Eza ba lo bato za musumuki. Eza ba lo bato non repentance sincère. Eza na kati na yo. Alléluia. Amen. Totanga verset mususu. Osée
Toluka Osée chapitre 4, verset 1 na 3. Fais vite mon frère, Osée. Lukango Mbangu Osée. Osée, chapitre. Chapitre 4, verset 1 à 3. Écoutez la parole de l'Éternel. Boyoka liloba nzambe, Congo, monde, 5 continents, mindele, ba africain, boyoka parole de Dieu. Enfants d'Israël. Bana nyonso ya mokili ba chrétien nyonso ya monde. Car l'Éternel a un procès avec les habitants du pays. Car l'Éternel a un procès contre ba habitants ya mokili. Bozoyoka, l'Éternel a un procès tout que nous samba na nzambe. Bino boko samba na nzambe. Bino bato bondimi mariage ya mwasi na mobali boko samba na nzambe. Bino bato bondimi mariage ya mobali na mobali. Bondimi mariage ya mwasi na mwasi. Bondimi mariage ya nyama na mutu. Bino bato bozo sambe bozo prier bikeko ba stati. Bino bato bozo prier ofandi boyo ozo prier nzete. Bible lobi bozo na procès na nzambe. Bokendo samba. Est-ce que ça na mutu akosamba na nzambe na mukili? Nana kosamba na nzamba longa yi. Nana kosamba na nzamba gagner procès ya nzamba. Est-ce que ça? Bozo papa zonga verset 1. Zonga. Écoutez la parole de l'Éternel. Boyoka 5 continents parole ya nzamba. Enfants d'Israël. Ba chrétien nyonso pe ba habiter mokili. Car l'Éternel a un procès avec les habitants du pays. Nzamba za na procès contre ba habiter monde. Nzamba za na procès. Nzamba oseka tokende kosamba na ye. A cause ya nini? To bebisi na tiro ya keli. Samba siliki, bozo la colonel Telemi, oui, et Telemi. Diable a sima na yango, azana besoin et si sabato. Kasi nzambe appuyer yango pe, a cause ya nini, azana procès. Boke ne ko samba na ye. A cause ya nini? Koma mutu andima. Mwasi babalana. Pona babota. Na Bible lobi nini? Toke to remplissez la terre. Tant to remplissez la terre na mwasi. Tango mutu avi mayele ya kosangisa mwasi na mwasi ngelo banini a tel mini parole de Dieu à antichrist. Alléluia. Ozana procès na nzambe nengo fandi wana. Tout bela. Mi repenti na sincérité to senga miséricorde pa na nzambe. Et repentance sincère à mutema na yo procès ça. Tanga Bible papa. Parce qu'il y a point de vérité. Bible obi vérité zana kati na binote. Point de miséricorde. Maweza te. Point de connaissance de Dieu dans les pays. Est-ce que vous avez le cas? Bible obi maweza te. Alléluia. Est-ce que maweza na monde? Est-ce que soute? Maweza te. Il n'y a que purgir et mensonge. Ezaka lukuta na qui égoïste ya mutu. Mutu a besoin pona yaza osomia ya bato ça n'importe quoi. Assassinat, vol et adultère. Ne dans le monde. Assassinat, vol na kindumba. On use des violences. Ozo kango assassinat, vol, kindumba. Ozo na yango te, yo muto ozo kanga. Ozo na yango te. So ozo na yango tout bela soit te okendo sama na nzambe. Okay. On commet de meurtre et de meurtre sur meurtre. C'est pourquoi le pays sera dans le deuil. Pourquoi? C'est pourquoi le pays kozana nini na deuil, 5 continents kozana deuil. Bato bakufite mikolo. Deuil ezate na 5 continents. C'est ça biblique. À cause ya nini? À cause ya nini ki muibi koboma sans kozana mawana bato. Mokili mawesili mutazo separation ki mutu bakangi mutazo separation mutu akufi na ba matanga na sepe kutu bakangi ba matanga c'est soki mutu akufi bazo ake bembele kambala moko na mort na kubaki ukunda parce que mawesili na matanga eso maweza laka ezaka nde ba veste na bato balata c'est tout. Alléluia. Amen. Pona mutu akoma mokozi akosa me pays ne mubima pona matanga mokozi na kozi. Pona mutaza mbongo na famille na ye alekisi maman na alekisi papa ne baleki na ye azaka na mbongo ebele. La Bible lobi c'est mutaza besoin ya soif et à pouvoir à cause de n'importe quoi. Est-ce que ça te la mokili? Ne soki bilo koza na yango nzamba za na besoin mi repentir na sincérité sinon bokeno samba na ye. Soko bo sambi na ye okolonga ye. Tanga Bible papa. Tous ceux qui habitent seront languissants et avec eux le bête des champs et les oiseaux du ciel, même les poissons de la mer disparaîtront. Bozo kango. Mais richesse bozo mona ba poisson ba biloko nyonso eko disparaître à cause ya masumu na biso.
kasi problème eza antidote eza ya masumu mikotisa intérieur na yo mitala wapi oza nzoto ekomandaki yo osaki ndumba nzoto ekomandaki yo aswape na pouvoir aswafe na mbongo oza oyo oza mutema mabe ozaki na yango wi bando tango soko na kati na yo koyoka kaka maloba na nga te mutema na yo kati na yo eyina onzoto no itindaki osala tango mutema na yo koyina yango okokonfese okotanga nzoto na se okolela nzambe epi nzambe akolela yo bible lobi oyo akozongela ye ye pe akozongela ye tanga verset Matthieu 9 6 fais vite Matthieu 9 6 Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a sur la terre le pouvoir de pardonner les péchés, lève-toi, dit-il, et le paralytique prend ton lit. 4 Alléluia. Bible binini. Or, pour na boyeba, Jésus-Christ azala makoki a pardonner péché. Et si qu'on ça ozolanda biso, beta maboko pa tozana moto moko avocat. Tozana avocat. Même ça qui mabe. Même tozana verset oeza a on a osé. Tozana procès contre Dieu, tozana avocat na biso au côté ma devant Dieu. À côté le à travers ma kila na ye. Afin à somba biso pe arracher biso. Oyo kingo bien. Papa son les tangue sous version na bibayoka. Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a sur la terre le pouvoir de pardonner les péchés. Pour na boyeba fils de l'homme Jésus-Christ azana makoki a pardonner péché. Yoka bonne nouvelle. Tango komi repenti na sincérité, Jésus-Christ a kobimela yo. Et puis akopangosa ma ya miso. Et puis akosukuna makila na ye. Et puis akopeso elamba sika kolata. Et puis elamba sika wana muto akoboto lo azate. Et puis na sengi na yo kotache lamba wana te. Parce que ça elamba akopesa yo. Mais bo sumuka ke meto sumuka ki to bebisa ke église. To tanwa ki na basse na kati église. To saki ba n'importe quoi na kati église. To teka ki bonne nouvelle à cause ya mbongo. To teka ki ba prophétie à cause ya mbongo. Mais to saki n'importe quoi biso ba pasteur. Bible lobi to zongela ye. L'homme de 33 ans, azana makoki, il a pardonné péché. Dimanche, alléluia, Jésus-Christ, azana makoki, a pardonné péché. Jésus-Christ, azana makoki, a effacé oyo salaki. Jésus-Christ, azana makoki, est-ce va condamner ki yo, ya kolongula yo, alléluia. Jésus-Christ, azana makoki, même bengi ba bomona mabanga, a comme manase, nanu oya salate a bambaye, bakotiko bango nyos, et puis Jésus a sauvé yo. Oye kondana ki obota teli sumo salaki tant komi okotubela bien e kolungwa pe okobota oye kondana ki yo péché oyo salaki kotano batute bano mitana kati na yo moko koluka raison te ndima na nzambe je suis fautif ndima na nzambe na koki kotanga kombo na yo te papa tanga verset ya suka to 4 Matthieu 5 13 Vous êtes les sels de la terre. Boza mungu ya mukili. Ba chrétien bobeta maboko eska boza. Boza mungu ya mukili. Bobanga jamais virus. Virus est comme mungu ya mukili te. Soki ba chrétien babimi na mukili. Fin du monde ye. Alléluia. Talatina biso ba chrétien toza antidote ya virus oyo. Alléluia. Toza ka antidote ya virus ote ba virus mususu koya après oye koya kasi chrétien ndengaza aza antidote Au nom de Jésus. pe toza mungu ya mokili toza mungu soko tena biloko nde biloko pesaka gu alléluia soki monde eza na gu mituka eza ba vieux eza pona ba chrétien baza Au nom de Jésus. ke soki ba chrétien ba kei gu nyonso mokili esili chrétien yokanga mi repenti bisko bebisaki na nzambe bisko tikaki nzambe parce que oza mungu ya mokili oyo toza bato toza na passage ya mokili mpona totia mungu na mokili et puis tokopase un jour kasi ava topase limie eza na kati na biso ekongalisa mokili oyo ekongalisa famille na yo nde nzambe asengi na yo mi repenti na sincérité nakomi na suka na déclaré boyokanga 5 continents mindele pas blanc, est-ce que vous boyokanga bien. Nazolo en tant qu'esclave à Jésus-Christ de Nazareth. Et ça na couleur moko leki couleur mususu ezate. Alléluia. Amen. Na Afrique tout le monde qui déjà est belé, totanga na classe, na ba histoire. Mindele ba konisa biso na Afrique, bo konisa biso tondima yango na Afrique, tondima tout tondima. Parce que ezaki binoté. Ezaki na mutu mwaza derrière bino oyo to mérita à travers bino kasi boza supérieur ko le kabiso te
devant miso nzambe toza ego. Moto aleki moninga za te. Toza ndenge moko devant l'Éternel. Oui. Place nini bato bazokufa na maladie yo mingi. Eza na Europe te. Eza côté ba mindele te. Pourquoi boluka antidote boya komekana na Afrique. So bo meki na Afrique esimbi, so ke esimbi te bo bakufa parce que baza banyama ba mérité devant l'Éternel. Et puis so ke esimbi bozongi soko na pays na bino boko bikisa bato kuna. Est-ce que bozomo na ça normal? Et ça normalité? Est-ce que vous évitez pourquoi eloko o échappé mael na bino ba mindele? Vous évitez pourquoi échappé bino? Pour nzamba fait comprendre bino aza au-dessus à science na bino. Aza au-dessus à mael na bino. Même on besoin de salaper. Nzambe pe ko sala bino ala kisabino aza nzambe ako échapper pe yango. Parce qu'aucun pays ko effacer pays mususu na mokili oh parce que moto akela pays eza nzambe. L'Éternel Dieu d'Israël. Nena sengi na bina mindele nyoso te kasi na ba oyo bazaki na idée wana mutu ba mi repentir. Au nom de Jésus. To ko essayer pa ya mutu te. To ko essayer même pas ya nyama soki nyama ezate bo essayer bato bazana maladie wana déjà. Soki bikisi oui c'est bien. Soki bikisi te accueilli parce que zaki nango déjà. Au nom de Jésus. Que jamais boya ko essayer place ya bato bazana nzoto kolongo no baza bien. O ko essayer comment? Ou on est à kanda contre baninga na bino batu. Biso Congo, pays, Congo, monde, africain, tous on a kanda contre bino te. Kato senga pa na nzambe. Keke mindele wana mo na nzambe kitela bango. Au nom de Jésus. Pour vomir repartir. Personne moni biloko o échappé bino à contrôle pour na nini. Échappé bino à contrôle parce que nzambe mi la kiza plus puissant au-dessus à tout. Au nom de Jésus. Ne eloko oyo en tant que l'homme de Dieu na lobi non na antidote bazoti nango en Afrique nga na lobi non en tant qu'esclave à Jésus-Christ. Et puis tous les serviteurs de Dieu et puis tous les chrétiens y Afrique quand Afrique était na 5 continents boloba non parce que beaucoup ndimate ba si sa pays et aussi la terre parce que ça place on nzamatia bon me repentir parce que Jésus revient bientôt. Oui zamba pambola bino bon panza vidéo partout ndima mega na esi la cause à vidéo panzango partout na 5 continents nzamba koyoka nzamba ko pambola yo et puis quand motema te mi repentir na sincérité ya maladie oyo eza Christ et Jésus et puis Christ wanza la katina yo et puis oko vivre oko kufate na zone ndima oko kufate ndena sengi na mutu nyonso a publier yango oui soit offrande na yo offrande ordinaire parce que offrande pesa makapona nzamba fona ba porte. Parce que sans offrande, comment ça va bénir? Ndebe lobi ba yakanda kwa zembo ko pamba te. Nde tindo offrande na yo na M-Pesa na nga yango numéro. Tindo offrande na yo ya dîme, ya action de grâce. Tindo offrande na yo ya défi na M-Pesa na komona yango. Parce que tango pesi offrande au sali critère normal. Soko pesi offrande te au sali critère normal te. Nzamba Israël a pambola bino tozana Congo na province ya Kinshasa. Zambe apambola bino au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen.